ndenge koboma nesengo. Il y a un jour Zamba kosala, il y a un jour ça sera le grand jour de ma vie. Motema na ngai etondi nesengo, nakutani na mobali moko alingi nga, nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asalinga échange vi na nga, maloba lobeli ngai epesi nga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesinga lipa ya bomoi na kumbezemie, amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai, asokolinga na makila ya talo, alongolinga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vi na ngai, ye moto alongola na soni na famille. Comment se fait-il au coquille pour se comprendre? Et après, on a comme attaqué les balles, les sous bazali, ma vie, l'entretien, les gens, ils vont cater, façon de vivre. Façon de faire un là, il faut qu'il va quand même. Il faut qu'il va quand même. Oh, on est résumé. Tout ça, tout. Condamné pour dire, condamné comme pas pour rien. Kadini? Kadini? Oui, chérie. Ukendelea. Ukendelea sauti ndi mtu. Fuba ndoka kuforce mtu akenda. Naibi kina ukini nazo kenda. Kata wana bima ka uyibi ngoma lamu. Kenda ye mtu aluba ki lelo lukule zali lisisi. Na yibisa yo kenda lisisi yango. Après kuzira ukenda kuno yo kende. Kaka ku Dautu bima kaka siko azira kipino. Ko mutu soka zali nyongo ya mutu. Isani ke bengi seki mutu akamati contre temps yina e moi d'état. Mutu wana mibimiri. Les jeux za kaka. Azira kiyo kututi. Ukumana peta mususu azala kini pela. Nazo kenda. Ça ok. Kenda sala sala. Na dingi yak jila na dinga ipena yibisa par rapport ya nayo. Allez. Yawo no mona pe lobi lozo kama ta mutu na ni pour rien. Mukolo moko si sala video ki ndengi tulala kawana na butu. Ubi mana salon. Ukumona makambule kaka na salon. Nili kasuna salon de. Surtout là lit. Surtout là na bima surtout banana sa sous sécurité na kata salon na sécuriser sous salon. Na bibi mukolo mususu tuna yenana. Atika kulala na chambre neye koma kubima kulala na salon à l'occasion de quoi? Kona kuluka mabebo kumu itoni. Suya to comme ça là. Yo intention ni non ça va faire moi. Nazali intention putain. On a l'intention monter. Allez tazali lekineo. Allez tazali lekineo. Oui ma belle, c'est là non c'est là na. Rapport par rapport nini. Donc yo que na tomber là so là na butu OK. O bandi ko tala auto si pas être. Voilà. O ça la bon. Voilà yo zangi nini yo ngana kulanda parler. Uzangi. So ba ide nos amis, so là na solo manda butu tu ton problème les amis. Hein? Quand mususu po yimite. Yeso mana nuboye o expliquer kai, expliquer na. Nazali luba dikana kendo. Expliquer ngai problème na yo par Arlette ezani. Pour ceux qui Arlette ala na salon, ils ont problème ti. Ezanda bayani ana droit là la porte ko là ala na cuisine na côté na so côté metinda. Parce que yo zo sanga pona nina comment là na salon. Donc OK d'accord tala ni ngala ki ozo tala e ovani ya baluki yo tali ya baluki yo tali ya matima kolo tali bon. Yangu umoni siko tangu tuninga wana iseki yonde siko ikomi na makanisi ya mabeve ngai. Puisque Arlette azali mwana. Sokudi kambo ezali na kati ya ndako bomi na pese yo la pole. Zila di soko nazo luba kana yo sala attentif. Sala attentif lukangai. Na yibi si yo puisque Arlette ngana kama takai mwana. Azali lepi na yo mengamu kuna boku.
isali mbala misa yoka soni yoka soni po ba intention ne ko mabe yoka soni aza kulala kama be azali neki na yo aza kulala kama be yo nde mutu papa oh nzuka eza bongo sokute nazali mobali moko mabe po tangu d'ailleurs kutu nazabui na libanda na tala kete bongo pourquoi na kulinga na tala kaka na kati ndaku na kana oyo yunazali nazabu c'est que nazali mobali ya jibo. Mais oui. Moi, c'est considéré que vous allez m'aller ça. Azoya le. Yuka sikoi. Yo omani makansine bilo. Omani makansine yo. Na lubi yango ke isali bala misa. Isali ba misa tutolo bibi yango osali ba misa. Olobi yango te awa. Pourquoi non dit que tu me dis que ça donc. Yo ta ko pesa kanda. Ela sose. Yo ta so pesa kanda. Ala ta mwana yo bokoli no yo ko tina niveau yo sala na mwana ba misa kana sas. Oh. Ngende bokoli ndinyo ne kusali ni sisi ne wadi ko tenda na ngai lelo to panza na awa ebikela ni na yo muta simba te na seli ne tina niveau okoma osana mwana mbanisa explique nango osaki yango ndenge nini c'est que na seli ne pisike ne pesi izana kule ne pesi yo rapport ya mwana osalere mwana zo lala kama be ngana bimbi na salon ni sali mbala misato ezeli ndege sali mbala misato nozo adileti nozo il est qui? C'est trop. Parce que nazali mutu, nazali humain. Nazobi oh, tant on a libéré de vie makate. Moi il tension est jali. Lobi que comme que abima kina mubali ya ine. Pour comprendre ngasa la sali. Ya on a pas. Il y a pas d'intention ma bé envers moi. Et ça y est yonde. Oui, yonde on a l'intention ana. Donc comment raisonner pour ça là dans ba misa to ko sa mami ba le ko sa mami. Suna tana boma yo so continuer. So meki no boma yo. Ta peur c'est sur le. Na yebi so derrière tu me be. Peur c'est sur le. Place nga ngate no kepe soute. Dis, c'est quoi il dit vas-y bon moi que comme tete. Non souhaité. Pourquoi si ba comprendre comme ça c'est verse. Moi aza kulala kama lavu te na yo ozali yaya napesa rapport pour sike ngambo mpona kokosolo na te olingo créer omema ngo na sansi mosusu dis c'est pas possible c'est une vie Linda Like tourna yo eza tourna yo Nguli la grande dame ezoleka na lopango bavoisin itali nani bakalinga besuni baita to batokiso yanga nini obolingo nange comme sujet dissertation d'islamation omoni yo manevo ne komo baitenga biskatu nanga nini nabetoli solo camarade na maya ebi masolo epesanga mvi na bona ya natala yo oyebi kilobi na kileko tala terma papa nakutisi kuna papa bango mtimi bitsinga tu na bangi babo kilo nakutisi ko papa bango asabilanga presque mtimi ndi bitena mtimi ko yo fini na papa ko yo fini na babanga papa na ayambinga na boboto bi ma fille soit à l'aise soit tranquille que c'est dérangé té moi je suis votre papa prenez place je vais que vous avez un moi Herman et c'est pas yo tu es très belle et moi na pas ça mais c'est pas qui on dit ba okino ya des coquilles obi que parce que tant qu'on s'est bisoté au moins na bolingo et bon ba compa bokilo ba confirmer obi so ba bokilo ba lingi yote maman ko ça ba effort c'est effort et on dirait ko olo na ba mapanga obi ka ngandi na longi na nga ba bokilo na nga sport ba na kangi so partout omoni yo olona partout olonga déjà mobali na yo siko confirmer pa ba parents mobali na yo ma copine vraiment molongi avant que les maman gentillesse papa na ezaki tellement na ebité na lobanini maman na sambate na fongola nazwaka $300 efi appartement nazwaka na bite notika papa teka noteki agence Joël Kembe la brésilienne moi la brésilienne tomba tinaki 500 na kataka 300 on appelle ça na papa plus notre papa le fils comme Thierry moni na vie bazalaka ba mo pété ya papa finira
n'importe. Mais vous n'êtes pas pour nous avoir 300 $. Pas pour qu'on l'habiter, avant de défendre. Oui. Armand a beaucoup de moments, c'est pas pour nous avoir. Ah ben gagné. Moi pour une minute au poser la tête moi c'est une fois pour le bas à nika papa. Mais je souhaitais au moins une minute presque. Je te jure devant mon Dieu. Donc on a posé notre case. Au moins ils sont lingi mutu. Et basi nya kaka. Basa malembe tranquillise toi ya. Mama boni obakina na umbango. Inga mone le kamu. Moni le camions. Et ana tombe. Moni tombe pesa melaki yona Herman bovanda na ko mo bota bana bino. Et ya mais pour le moment on longi déjà na mambo keni keti au mona ba parents Herman ba pousser Herman à bala yo. Yo quoi ni no o prophétiser zemi avant libala. Prophétiser libala avant zemi. Moi na leki libala na importance maman. Mon bala ko kola to si à nous na misapi. 1, 2, 3, 4, 5. On a tabac non. Mais ce qu'a boyo, mais moi na atika l'ondé monument. Je n'en dis qu'on vient pas ma chérie, mais pour le moment, quand tu n'as pas focalisé dans ma bateau, il n'a pas été na moi na té. Pesa na Herman temps à honorer au pays. À honorer comme ça, elle va nanda comme les alibala mo mignon so bango. Elle retombe lisa bibo et va bien se va gagner désormais. La famille engagée. Eh, bébé, tu es né à Kinaka. C'est quoi ça pour te bon te bon te ya yo. Attends mon nom. Na trousseau na chani, na chage do, et encore téléphone. Moni yo. Yo béni. Et tu gam Etikala kotuta motema rangai te. Etikala kotuta mabanzo rangai te. Zambe. Mbote mama. Ukuye ba nokonzadi. Oh Jolu. Mama. Mama. Pardon. Mbote. Uzaka koto. Naluka noko. Nazoluka noko nzadi. Nayebi kombwana te. Bapesaka veste to numéro ya lupango yoka boye baveneza munene boko noko na oyebe ndeni. Ke jolu yango siko. Jolu yango. Nedi ya soja. Sina bibi. Oui, na zona pele yo. Noko nzadi. Peka. Noko. Yo ne disasa? Noko na bungi. Depuis quand? Na yaki banda tongo. Nazotambula nazoluka noko nzadi bayebi yo. Koto yeba di po. Oyebi. Oui, azadi nieve na ngai. Nieve na ngai. Noko na ngai, noko nzadi. Mwana penja ya petite série ya kufa. Azaka na muka. Noko nzadi. Peka. Noko. Kongo wana ya nzadi ya pari mamu dita mutayibi yango. Tata mwasine bino zina mudita. Apari ye mutayibi yango na babosha Amerike Fabrice Cheka. Awa na quartier penja même que tu sais comment il était yibi. Na mona ni na watu na yo kanga yo tukanga makolo. Kamata. Oh, noko. Peka. Oh, di Peka. Kwani mbuka. Mboga tena noko. Mboka pero yibi nani bakisheloi. Oh, ya malanga. Kota ko. Oh, kota. Oh. Oui. Oh, nasa bima ko to monte nasa. Oh. No Peka. Noko. Usanzete? Usanzete lilo mufti. Nakolio. Di benane are princess. Mama. C'est mon neveu. Noko nzadi. David. Mukilo ne. Ye. Mukilo ne.
Peka. Masi enoko ala coutumier. Nangana ya. Pele Luzito. Yuki? Nani mwana ya petite sœur na kuida kufanya. Qui peut garder? Qui peka Gana kata pekos. Ah! Yuki, kusa nani? Non, Nzadi. Otik na mbuka dini. Calme, non, on est bien. Noko. Là, ouais. ovandi te mpona nga tovanomela ta masuki. Non, non, ovanda te. Ovanda te. Tu es très belle. Merci. oke mikosi naola naolota kaka est-ce que demande nanga eza accepté pa mosato kama naobengaka fashe azofortifie nga bino ya mana soit fort je ne sais pas c'est bon mpo mosato abisanga raisonner nayebi te so raisonnement ya butie nani. Kasongo. J'ai vraiment temps à penser. À penser vraiment pour Nayo. Réponse en peu sur les akaka. À une condition. Promets-moi que tu seras fidèle. Non, je te promets mon fidélité, respect, amour vrai. Non mais sérieux, ce qui est vrai, je manque de mots. Je ne m'attendais pas à ça. Quand tu m'avais dit qu'il fallait réfléchir, moi je me t'ai dit que... C'est ça qu'on a réfléchi parce que dans un monde, je ne pas le faire, je te promets. Moi c'est pas idée. Moi je suis le kélé. Trop jalouse. Je suis vraiment dit Yangambi. Mandolambeloli folo toto. Vraiment j'aime ça. Non, on regarde la salle. Mbisa mai. Naturel le père Nicolas Bakwis. La tombe le père Bilamba la tina Bakwis. Parce que le maboko na katelo le tuma la singa. Non. T'as vu ça qui m'a contenté. Non mais attends, on fait trop de choc. On fait ceci. Trop de choc à Bolingo. Je suis dans des tours. Nazala, moi Simoko, très heureuse du monde. Tu es sûr? Trop sûr. On te voit tout. Ouais. Quelque part. Wapi. Ah man. nalingi nanga bongo te lukela e solution ergo non tokomi 2 jours te na kosi 3 jours te na kisasa bandeko mosusu baza te kali peka azali moto mosusu te pa na ngai fo oyiba eloko moko soko ozolinga okotisa nini na motu na ngai ntango oza koluba ke opesa ngai 2 jours napesi yo 2 jours te nalobi bien asali 2 jours avant tokoma 3e jour lukela e solution quelle solution olingi ngai na kozwila ye te kasi bandako na kishasa bafamille oyo bauta mboka ndenge yo ozanga na mboka okola na mboka donc yoka yo moko nde moto auta mboka oya na kishasa otonga bandako toza na ndako oza na makambo nyonso oza na mbeto oza na kiti oza na lutu nga nalobi awa te na ndako nanga na boyi nanga bamboka te leloko naza lokwa monima ona ndoki moto oyo nzambe asali yo okoki kolinga nzambe asali biso nyonso toza tutwa nde liya te peka azalaka bongo aza nde ndoki peka abeli tro na bomwana atungisi mama ne ye pauvre mama ne ye atungisi ye tro na maladi ayepa atungisa yo non peka ici akoma adili epi na mbuka azali na mosala asalaka lelo petite sœur ti akenda ti akufa ye moko amekaki koyibisa ngai na mbuka batali ke azali susu na motu moko te nzinga-nzingani awe na kisasa oyibi yango malamu nga nazali adoloni yanga azali beti bisiki ndobika azali me bango lukula bazali na musika kuna bango nyonso na baya système beti bisiki ndobika akevanda kuna me bango siko bazali awa te bazali kunene na weekend ya putu après tout après nazali ndoki abona katanda kulonga na olinga te ndenge nzabo so zaki ke toza bana nda obangisa bana mwana e pakimi nalingi te omoni nga na boyi na nga nani te kosimba nga te ko atika nga bando oza pension lelo te soki toza ata na mwandako to mwandako wana eza kuna eza pongam na sala ba effort yango nalobi na kati ya ndako na boyi alileti ndedi kango zali te ba olobi nini? Olobi nini? Andela na yoka. Non, c'est pas un problème. Arlette n'est problème. Olobi ke Arlette problème est ça. Arlette a allé kinanga.
Arlette a tout droit. Arlette a mosquito, Arlette a sa pembe. Arlette a ta fait na katanda ko au bang samutute. Pour kukuta oki Arlette te. Mais que kono elinga na katanda ko so kam ata pourquoi mon ko piki krisa kanga me akufi. Na bi boye suyata. Moni o. Sanda na ngai. Na boy soka sana chambre so yo kanga bima. Na bikite. Loba na bima kasi ko. Fo oyi bailo kumoko. Fo oyi bailo kumoko. Lokobu pesa ngape balua mususu. Sindata ngona. Aza mwana ndeko ngana kuta. Ndeko lobi mo kasi pona te pona nanga na ye. Pona nanga na ye. Nati yidi banda te yo muko vraiment. Ngana kablo na okindi kasi. Ye atikala. Na kondinga te ukre yo mususu. Ngana lobi. Ngana okende. Ye atikala ne. Kondinga te ukre di kambo sika di kambo zali te ngana no mona passe. Elo ni yo so mona passe. Ngana so kende. Bon, de azali ne mpai akuleka. Te na lobi mama pat na lobi nde na ndaku na lelo ala la pongi awa te yango na lobi comme yo ozo insister ala la ne pongi botika la na bino nga na ki on comprendre te fiene na ba das mio surprise ka ayo na kutinga na mani bien to zena ambiance na so normal fiwa na yena ba das mio so Herman na lobi telema Herman na talema façon mon bain na Herman a saboté fiwana ce qu'on a compris na équation Herman alinganga ou bien linganga te basa nga lo bango ya moni mobali atozano na basi 100 mais si on doit reconnaître place na nga si je trouve ma place non tikala mobali atonda na été à cause na basi 50 na mokilima na moko oya compte assuré en plus c'est monanaka yaya mobali o moni aye bovandi na yemba na koti mobala saboté pona yo ya kangama vanda en plus libala na ere comment au comprendre place yo zali ba o nyonso na obala bango te barsa ezaka ba asimbi atiki mais elakisa ke yo ndenga na vanda na yo na Herman te yaya biso pe tolinga ba mibali on sentit vraiment que mobali o pesa camarade na nga place na ye ya kangama ko biso toluka pe ba mibali ba pesa biso place oyo zala na ngoti lelo na to zuite yo suis Herman na yo malgré ba mbanda malgré ba nini mais quand il s'agit de Barcelone Herman a comme agité ya vanda ko presque oui combien la linga Herman il est tout pour moi donc sans Herman franchement na habité mobali nini on a remplacé na Herman donc on a moni bon c'est ngam tout voici donc na moni c'est comme si na craqué donc Herman il peut faire tout sauf qu'à cause de la mal bah ça qui n'y a quoi hein Herman na mobali na yo comprendre ngo te poani yaya omoninga so na pesi o nga na yo kaka na linga na so ta place na yo na ko mata yo pona Herman yaya zaki bosana bango nyonso mo ba nyonso na ba lekinzela ba chimukie epa na yo sa conseil nyonso bo pesi o kaka te yaya pris dans l'overdose mot de passe à Paris 16e ma ebisoni hein zaki miako vous allez agiter pour la bambada poani mi mona femme sambanda mi mona yonde donc ba onyo so ano mona ba oneti bazo exister te oyebi ke nga pona Herman naza number 1 en plus je suis la seule et unique femme de Herman c'est tout bambana na ba yana ba onka en plus ba kenda na ba onpeka ba otikala te yonde moi ça Herman ya omoni ba olingo batanga ngona miswa souvent na Herman tanga misu na eti tu comprends pas que Herman t'aime beaucoup yaya na miss wa Herman bakomba à Barcelone en plus na miss na pe bakoma Herman donc couple na bino intact je te parle, c'est ça. La personne comment ça va sous hein? Non, moi j'aime pas ça, ça n'a pas de sens. Comment ça te vendre qui? Non mais te vendre mon bien que na série pour le logo affiché le bien ça le place le finance et tu viens t'excuser au côté WhatsApp. Eh chérie, excuse-moi. Oui, mais besoin là, tu m'as amené à te faire monter dans excuse-moi, mon cœur, Libisangai. Zoua, au moins qu'il y ait une conversation, on aura un signe. Garçon, il y a aussi une photo film de non, film Bebo. Non, papa Robert Mola bien aux États-Unis. C'est un responsable. Attends la photo film Bebo. Papa, tu vas venir à Copenhague.
Eso solo na yango wana ma. Kana mukusi. Makasi. Mama la vanda. Papa Robert Molabi. Papa Robert na ninga. Pour nous tirer les voices. Pardon. Hé, Herman, si j'étais avec papa Rififi, Herman, qu'est-ce que je t'avais dit? Hein? C'est comme ça que tu vas bâtir ton avenir. Et toi là, debout. Debout. Ici, c'est chez vous. Et si je venais avec papa Rififi? Et si je venais avec papa Rififi, Herman? Allez, viens ici. Come on. Herman? Je t'appelle, non? Allez, viens ici. Herman? Il veut te taper, hein? Herman? Je t'appelle ici, Herman. Et toi, tu es qui? Sa fiancée. Ça? La fiancée d'Herman? Herman a déjà un fiancé? Madame, tu as vu là où il dort? Tu as vu là où il dort? Tu as vu ça? Je connais pas. Tu as vu? Tu as vu vraiment? Tu secoues ta tête? Tu secoues ta tête? Tu as vu là où il dort? Il ne revenait plus jamais ici, hein? Plus jamais, j'ai dit! Herman! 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 Cet enfant va me tuer, hein? Oh là, oh, mes pieds. Et si j'étais avec papa Rififi, le papa de Caleb? Moi ça Pembe. Moi ça Pembe. Pamela Nzalabak. Funa succès on a ça. Fancel. Sans yoko na kokalango vivre te. Na koka te. Oh na bano ka masolo. Oh c'est ka. Te. Na ebisa ko tindela nga 40. Non. Te wala yanga te. Tindela nga 40 baskets, 39 sandales. Oui. Oh, ba fait tango te. Yo nakata basi nyoso mokilo zaka yo moko. Te yete. Ah. Merci. C'est bon. Pamela nangala lela yos. Makazi. Bakalanga. Femme seule. Madame Pembe. Oui, Yaya. C'est bon. Bien. Comment est-ce que vous avez oseka nini otali biloko na nga eza te otala ngo na sani nini mpo yo ozala na sani awa te ngana koma na sani te awa yo ozala na sani awa bwani te bando oyade okuta sani mo batieliki eza yo nga awa na nalie te mokolo wana naliaki te mais so oliaki na noko na siko lelo lokola noko nope na ye yo oza na sani awa te papa eza ndako noko na nga eza mibeko na biso ya ndako yo ochangeako na ndeni botielanga te mpona nini botielanga te mpona nini eza na chance ndako noko na nga mpo ozoloba ke botialinga te na na sani te siko nakokilelela wapi nakende koyiba ango betanga tika luwa nzoto na ngai okolikamu nini yango bokilo nayaki leloko te na mboka nazangi eloko te nayaki parce que mama azalaki
Yo. Oye, anda con no ngas kono ko kin ko le wa. Albita ka nuko na besi. Anda ka nuko na soko sanda. Ya? No tu no. Noko na to utaki mboka soko sanda. Oyaki kunko yake nani? Na saki. Kasaka na chaki sanite. Ochaki nzumute. Nazo tu no. Baninga za sorti mboka ina saka fufu yo nani? Kana charge. Nalobi mbala liboso pe mbala suka. Bokilo zo loba na ngai. Kanga ko loba. Wala munini. Mino ke yuko mo comme ça on dit ngamba. E ko kutinga a. Na ko ndako. Chef tana ndako ye. Après ngai ezali. Yokinga. Donc ozana twa ko yaka. Yaka. Sana ya kufuka. Me balobi no fuka miti. Bokilo zo loba na ngai. Bokilo. Ese logo tena nzoto ngai. Nisina bato tena kati. Kindoke utunaona mboko dia batu boetio lembi. Osumuswa chel boso le mama na obambie na sima. Bongo te. Mama ngatela ndiye. Na lobi na yo boy. Soki noko na soki msama ko na soki. Epsi noko. Tikala nga ya kolia na kombe. Ah osana doa kusiba koko te. Sanité, lutu tembelite. Kaka nde na zolo. Kota, bimsa na bali cha. Oui, tuka ba tusu ba kawo. Kota, so ba lo ba lo ko to te. Kota, ana mama nena mpo. Eka. La kusu le spray. Ozubi lamba no check na. Oh. Eka. Leka na lo ba lo ga ba lo ka kilo. Tengende to balanga. Tengende to balanga. Soko yela kinga yo omona ngate. Poza ka ye nani. O ye ninga ate. Surtout qui est. On dit qu'il était encore de couvrir place au ventre. Yo. Pour m'y aller voir les candidats. Mais tu as quel son on a payé. Non, c'est le loco. Vous avez bien ça le loco. Tout le camou. Mon dieu na côté c'est pas na yo. C'est pas na yo. C'est pas coco non, c'est pas nani na yo. Nan na côté, nan na bimi là. On s'en a rien. Franchement, au sein de l'autre côté, il y a la question qui est là. On a eu biso. Mon balai aux Hollanda Herman. Et puis passe na mon été. Bébé sika na bandina été. Bébé sika na l'autre côté été. Ok. Alors le lot pour mi sandambe. Lia soso. C'est bien na la mpende malam. Pour la bande quand on a mon lia ya mbezo. Mais continue. Zoya man. Saka na ye, commissaire yo. Balola ndengo lingi. So continue maman. Ha. Non koto mabele. Non boma yo. Zo suto otu na sango nanga. Kibaye. Kibana. Ni maman. Yo non, on peut t'apporter une occasion. Barcelone. Non. Fille, on a coûté qu'il y a Herman l'autre fois. Aïe, awa, a bêti na longi, a fingi na a simenzela ki. Ti basa nebite. Bolingo kaka to nini? Yo bolingo on loko pesa Herman, il faut pesa na bambanda no nyoso to nini. Mbanda koti ti pa na bino. A tele na fingi a beti bambata binga kei. Mama, so yo koko répondre ndoto fakyo benganga. Yaya nini kaka wapi yena? Wapi ye? Moni yeso ko punda tenga na punda pona yo. Nini ko bali bane? Mama so wa kenzi ani. Barcelone. Nazaki musika. Combien il a ngé écouter combien? Bon Nico, na moni douceur non ko comme oleka. Douceur c'est super man té comme c'est pas bambande c'est pas batunyonso. Yeso ki na nyangwa na ko yo saka no té. Oh, yo to linga ya man.
topekisa bango bazala oyo mitema oyo Herman azalaki nango posa Herman alingaka c'est parce que osa bolingo na ye soki kobomba mobali na ye mpo na ye mo te atika ovanda ti so namonaki ye yo lingo okokoloba te ngani ya ngana aloba na place na yo alingaka komwete na yango mwasi Herman mpo namoni mizobe ekomi oleka c'est toi yo nde moto aliposo ozala na mbanda ya mokili to nini ubie ye ndenge aza na kasi ye nde mwasi asuka na ebandeli ya Herman aya lisusu tuka okuta ngai. Oh Herman, toi tu sais pas ça chercher du travail? Je suis dans la recherche, papa. Je sais que bientôt Dieu va m'aider, j'aurai le boulot. Dieu va t'aider? Oui. Mais ici, c'était question d'une grande maison. Oui, je sais. Et moi je pense payer les loyers de cette maison, c'est beaucoup trop cher. Est-ce qu'on peut quitter ici et aller là à Mitendi? Oh, Mitendi, papa. Non. L'idée que vous avez trouvée, c'est pas mal de quitter cette maison, mais pas aller à Mitendi. Quand même, Mitendi, c'est très loin. Bon, au soit, j'appelle ma soeur Anaveta, elle est en France. Elle peut me céder sa maison. Payer le loyer ici, c'est trop cher. On peut juste trouver une maison de chambre, salon. C'est pas un problème. Mais ici aussi, c'est trop cher parce qu'on est là, on a 3 chambres. Vous avez votre chambre, moi j'ai ma chambre et l'autre. On n'a pas de visiteurs aussi. L'idée de trouver notre maison, c'est pas mal. On cherche moi des commissionnaires. Lukaba commissionnaire, Mibali, Baya Bazwanda. Ouais, je vais chercher. Je vais me renseigner. J'ai un ami qui est commissionnaire au coin. Je vais lui dire ça. Et nous, on va changer pour aller où? On reste en Giringiri. Et où soit ton... Non, je vais appeler Anaveta. Elle habite où? Matongé? Non, Kishasa. Écoute, Bekos, oyibi ke ngala koko olinga te natia yo libanda ntango olongwaki makolo kuna banda na mbuka ti oyo ya wana Kisasa nga te moto nabengisaki yo. Et pourquoi te po iloko nini oyo ekoki kopuse yo olubake ozonga lisusu mbuka d'ailleurs yo moko nayibi te na mbuka ozalaka kosala nini puisque naza komona yo ozali fene natindi yo na lopori na GPX pa ya Gaston Tienda naluki aza kungaze lukolo ye kufanda na ndako c'est pas le peine kendaka kuna mwa kudeme koko kumonana uyidaka batu ndenge bamema kabakoli ndenge bakendaka buletile bakoli bango sokute lukula pe meme boss américain Fabrice Nteka na mazefa leri moko batindaka biloko kuna okoko kusala ka lukula mwa debrier moko boy uza kupata na ndako maintenant tu me dis que noko nazokoka na ngati nazunga mboka ko mema bakoli wana ngai za dona ngai kono koka ko mema hotel kinga na age koni nini yo kulemba ne oyo mema shonde mbango ngana meme logo te ngana na mema na me ya koli ozali na yango yo moko mona ka yango te ko mema koli olemba na yango te oyo même si la bimisa biloko na agence na GPX hotel bande yango koli ni ngana et maintenant par là et vous dites le basiko ni na pese transport zo manga pour ni ngabana na Kisasa na liaka te nazolala banzala ndeko ngana yebi Kisasa baliaka bien siko ngana moni kutu na mboka to lia bien kina Kisasa nazolia te ozo sepula ndenga na olia te ozo lia te na ndako awa bonga awa na sana anga sana yo ozo lia te na ndako Robert Karin kata Karin Karin un peu de respect. Un peu de respect. Silana. Ni natuni. Kipeka na ndako ya yaka te epi uzana yo penza kimi. Quand même il faut y va kipeka. Na bete par rapport ya pas ni nazo kutumande. Donc ye penda sabo etsu na ndako ya oui, yo peka, anda ko diati. Na so tu no sana ndako diati. Nalia ka ngai. Mo ka sando. Omoni. No ba mabe na lingie ke asa bien boy na boy.
Moi, t'es casé à Missama. Et l'on a créé un club sur Bali. Aux autres, sikoi eloko nini olingo tikotisa nini oyo olingo kotisa peka uyaki na ndako oyi na ndako obana ocreye trouble na kati ya ndako olingo creye trouble na kati ya ndako de peka uyuki oyibi sika nini ngana karini tubanda te sika nini oyo ngana yetu kutana oyuki izate pona yambaki yo na yambi yo kalme ari olingo kotisa trouble ukuyete yo zala na boy naliaka akama tine hipe tam vraiment ya kufwani sana sita na koti yo bando gangela ngati mama te izadi nani peka noko ozo luka nini nobi miselo nini ya omemanga mnoko noko naliaka omemanga naliaka peka noko kemane wa yuki kuna bazo tinde kana mema kilo zo kokata oy mema sulembango te noko oyo ko tsa trouble na kati foyer na ngai te noko oyo ko te biso na ba discussion ou ko te biso faites attention Yuki faites attention soko nyi para ko yo ko ke ba le wa nani yo mama luka mobali na ote luka mobali na yo Herman akraka Barça makuta bino mibala benga na ote luka soma poza ki bolingo na biso okala ki bongo mama tembe otukoka msange mama ezani yo luka solide omoninga koso motokuta na mobala kutanisi biso eke abengani ngatika na mosana franchement kasongo angai yeye parce que tout là mobali wanga tout là ici anga de bendenga teni do moi c'est comment on dit mais pour la de la mobali wa ngi yo te ça veut dire que yo me mettre yanga na yeku na yaka mabe lo ngwa lisabi na ina yaka mabe na posa mabe wana posa na mabe no bunda no te bongo pano no bunda no te posa na no bunda no panzo o banzana mikati na bwakyo o banzana mikati olobela nge lotu bangela eni obangela eni bona otale boye na monye loko aleki oti ana mabele mibale nde yayo ezali kandi yayo tembe pusa liboso nde yayo pe pusa obangela eni amu puse amulayo obangela eni amwendi yo obangela eni boniko na kese biso na mona mida so nani nzoka ye na bitika batiti duana muto banga za te opisa ne loko salo te ozi muto bando kengebo ona na loba ya ozonsa sino na problème wala problème na ngapo linga mbali na nga wala problème na makasi mama longo ka yo ndo na problème na nga za problème na nga ata ndo boniko ata longo liboso obangela akoso ata ndo na poso bunda na yo te o konse na mira mwana yo ba toga ba ndalo tilo na okipete ndo za faire Barcelone. Allez, mais ça me Longwana. Na la katio que no beta yo pona. Longwana na yeso Longwana ko Barça boni. Oh. Longwana ko mama na la poso simbote. Longwana. Longwana poso ni. Na na poso simbote. Jusqu'à beta kaka, jusqu'à beta. Jusqu'à beta kaka. Kika kuna. Singa beka kuna ko bata. Wana no.
Moni yo, nga na yebeta. Moni basa muto obanga. Yobeta. Omoni nga. Onyo so yoza na ngoposa so izaki nga na basa basa na ngena peso ngo. Na ngena peso ngo. So ngoluka bitumba na ngena peso bitumba. Koswana na ngena peso koswana. Kimbana na ngena peso kopona na ngo bele na sani. Comment ça ni okoti na tiki okoti. Ha. Yoni mona na. Te omi mona na. Omi mona na no moninga na basa te obanga. Nga na priska. Omoni. Olingi ni bitumba. Osima na ndo beto mabe. Zela no be nyoso za no posa nga. Na beto makasa yo. Na beto makasi. Na beto makasi. Na beto ma propre. Ah, na beto bien. Zelo beta ma. Zela. Non, pas pressé. Comment bien? Zelo beta ma. Na beto bien autre pèse ça. Parce que dans ces moments où il comprend mon côté, au moins c'est mon âme. Pour comme ma place il faut ça. Parce que nous l'on était dans bota. Ngab nana zema Herman, bébé nana était son empêché comment exaucer qui est ça. Naki kolongolaka mwana kitoko moni ya yoka te na ebiso ba moni na exaucer qui est ça wana au sepela te so na ebise le loko na zemi ya Herman donc Herman na honoré toto kanani ngabota kaka omoni mambo osala ndi yango na ba Paris belé ba komo boya kotikela bana bango liberté ozwa ndako bovandi deux filles parce que ba omona bana te olandelo te peut-être osala ngo parce que ofana na nga oza muto ozobanga te basa okoma hein. Malgré aux parents, minimum de respect pour nos parents, s'il te plaît. Écoute ma chérie, tu sais quoi? J'ai poussé. Toi les soubani qui est-ce qu'on l'a dit? Elle a qu'est-ce que n'a pas na besoin de mes parents. Il faut qu'on botte un Herman parce que je peux je l'aime à mort. Ah, les lots au ganga je l'aime à mort. Au moins il robot mi ba les belé so ça boti so mona balioté a comme so étiquette ya monika ninga bando kwa que ça va fiona un jour pas quoi que ça yo un jour on est un jour non non ba les présent au moins ninga mona on a mis malanga ils ont dirait donc fruit ya bolingo na na Herman a bois qui sanga ou pas ton nota la mona na mbala moko non se référer na Herman. C'est juste ça. Un jour, non, écoute ma belle. Témoin à Maya non, parce que yo témoin à Maya Miss na yo te basa. On combattre na trop na Herman. On combattre yo te. Tu sais oui, na la sala mutu a conseiller yo pour vendre bien Herman. Et aujourd'hui ceux qui na télémélisé mino c'est parce que ça la na manière moins normale.
baparent na yo bameli même pas babouteille vide ya Herman. Yaya un jour wana baprépare yango lelo ozela un jour oprépare nalongola zemi nabota nalongola zemi nakufa avant okoma na zemi il a fallu prévoir yo ozelaki okoma na zemi po parce que banathalie babia babote Nathalie babia babota mwana epa akoli lelo akoma na fiere mwana ye aota mwana ye mobali aokumisa nzambe pourquoi panga mwana akoti na école de foot akomi na joueur abeta ba nyonso na honneur à Nathalie babia pourquoi panga mwana nga exercer nakomisa ta nani styliste te modéliste te nazoboya te Herman bozala na ye aozanga mwana azala na basi combien elelo soki abotisi yo mwana na minute oto excuse nga na oyo benga mwana aza batard mama babatard nde bakoma baprésident de la république oyebi yango te na préféré mwana aza batard lobi azala mutumina mokili ke azala mwana légitime mpo akomela nga koluna wana olingo tina basi babotana n'importe qui parce que bolingo ezali lokola otelemela kota na ndako ozwa marteau ozwi fourchette epanzanga timisa elwaka ye boni un jour kotianga témoin ya mai nozo témoin te eni nango oyetika babatard nde basimi mokilo bana moko Armand a rejeté nga te boni biso baboye koze bongo mtomemanga oyo mtole mabele yo mtole litonge to yo mtongo yo kasoni na nzela yo 9 mois mpe ko bapartage yango 2 personnes nga moko ezalaka ya lokoleze nga moko kokota naboyi te abonde bimisaka pema na nazima 2 mois merci lelo gangelingati merci ekomika Herman neni numa mokili mobimba to nino lokonaka ngai na mwasi donc basi nyonso mokili bakomi Herman aza mobali akokosa mpe nyonso bayebike nga nde mwasi na ye oza olinga Herman olinga ke puisque oloba bien yo seke otaka Herman okende wapi okende Herman wapi okende Herman wapi ata fete okenda fete na yanga na ngate. Oui, entrez. Entrez. Oh, mon cher, mon chou, mon bébé, mon amour. Enfin. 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 Ça va. Ah. Il y a un raton aux causes. Eh, non, cosa niña. Candy? Candy? Viens. Bonjour. C'est ma soeur, c'est ma petite soeur. Petite soeur, elle s'appelle Candy. Candy, c'est mon sang. La chair de ma chair. La chair de ma chair. Ok? Maintenant, ça qui est Nicolo à ça. Allez, tu ok, pars. Candy, maintenant, ça tu na chambre. Ça na chambre, il y a papa là. Ça va, chérie. Bon, c'est la mère au chocolat. Quelle est? Candy, ça va? Nous avons un nous avons un billet nous avons un ce que nous avons tous na ngeza na mona kayo ya na lamuki na surtout na katikata buto zawana amata kakashu chérie mon cœur le beau mangani nzela mi chérie na mande fateli.
Acha kusema maneno hivi, ni mara kwanza kuchungulia tena. Haiko ndio ya kwanza, mara pili ananichungulia. No, anakuchungulia dana. Anakuchungulia dana. Anachungulia. Anachungulia dana. Na haiko ndio mara kwanza, ndio mara pili. Lakini ndio ananitafutaka leo utaniona, leo utaniona, leo. Mie ndio. Mama. Mama. Na mseme wewe. Ona ye, alobinda kalukaka lelo ye wana mwasa ye. Sudiata. Anakuchungulia dana. Noko. Noko. Sudiata ya Noko. Yakarine. Mama bokilo eh. Noko na noko te. Zambe. Zambe nini ngo? Sana kuta mwana lobi deuxième fois yango. Mbona nini? Hapo bwana na kabongo. Haiko ndio ya kwanza. Ndeko ke wala ka ke libera. Nipata leo. Ke ka libera ka biloko no ke mboka. Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour, Pinzoli nange kobomwa nesengo. Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema na ngai etondi nesengo, nakutani na mobali moko alingi nga. Nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asali nga échange vi na nga. Maloba lobeli ngai epesi nga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesi nga lipa ya bomoi na kundizemie, amelisi nga mai ya bomoi.